cette nourriture spirituelle que Dieu a préparée cet après-midi pour nous, exclusivement pour nous qui sommes ici présents. Est-ce que cette prière, plutôt cette prédication, puisse ancrer dans nos cœurs et que nous puissions recevoir cela comme une nourriture spirituelle, Père éternel, pour remplir notre cœur, que cette parole puisse être gravée dans les tables de nos cœurs, qu'elle puisse, Père éternel, se départager de nous, afin que cette parole puisse nous changer, nous transformer, que cette parole puisse nous apporter ce dont nous avons besoin, ce dont nous avons envie d'écouter cet après-midi, Seigneur mon Dieu, mon roi, car tu fais toutes choses. Tu fais toutes choses, Seigneur mon Dieu, roi, prêt à son temps. Laisse que maintenant là, que ta parole, Père éternel, soit libérée et que chacun de nous, chacun de cœur, Seigneur mon Dieu, reçoit cela comme, Père éternel, un pain de vie. Nous te glorifions et nous te sanctifions. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié. Amen. Good to see you, huh? Yeah, for sure. About time. Amen, Église. Amen. Amen, Pana Amen. Amen. Amen, Église. Amen. ezali eseko mingi na kokutana lisusu awa na pokwa lelo bonga na biso ekoki oyo ya koyoka vraiment eloko oyo tokimeli na makambo ti mpona koya kokoma na esika oyo ezali eloko mosusu te soki ezali la parole de Dieu te. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen, Église. Yango ndeko basi mobali tokende kotelema mpona koyoka liloba na Nzambe. Papa otangela biso mokanda ya Genèse chapitre 2 versets 7 à 15. Lisons la parole du Seigneur dans le livre de Genèse, chapitre 2, à partir du verset 7 jusqu'au verset 15. Lisons dans le nom du Seigneur. L'Éternel, le Dieu forma l'homme de la... Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. Puis, l'Éternel, Dieu planta un jardin en Éden, du côté de l'Orient, et il mit l'homme qu'il avait formé. L'Éternel dit, fit pousser du sol des arbres de toute espèce, agréables à voir et bons à manger. Et l'arbre de vie au milieu du jardin, et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Un fleuve sortait d'Éden pour arroser le jardin, et de là, il se divisait en 4 bras. Le nom du premier est Pichon. C'est celui qui entoure tout le pays de Havila, où se trouve l'or. L'or de ce pays est pur. On y trouve aussi le délium, de la pierre d'onyx. Le nom du second fleuve est Guillon. C'est celui qui entoure tout le pays de Couche. Le nom du troisième est Ineker. C'est celui qui coule à l'orient de la Syrie. Le quatrième fleuve, c'est l'Euphrate. L'Éternel,
tolobiki oyo ezoloba mpe ezokala makasi. Amen. Ndeko mwasi ndeko mobali toyebi ke tobandaki depuis janvier période na biso ya dédicace mpona kodedie année oyo 2020 na kati ya maboko na Nzambe. Tosali 4 semaines tozali kopesa mateya ya ndenge na ndenge mpona kolakisa en quoi vraiment consiste dédicace mpe badediaka nini epa Nzambe. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Kodedie eloko na Nzambe elingi koloba korekomande eloko wana na Nzambe, kotika yango na kati ya maboko na Nzambe. Mpona nini? Po soki Nzambe andimi eloko wana todedie ye, oyo nyonso tokosala après oyo tango todedie soki ndako soki nini ekozala toujours na charge ya Nzambe. Amen, amen. Tango tozali kodedie eloko na Nzambe, ye azali kokoma patron ya eloko wana. Dédicace mingi ezali kosalama avant utilisation ya eloko oyo bazali kodedie. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Tobandaki liboso tolobi ke todedie ba œuvre na biso comme misala na biso epai ya Nzambe. Pourquoi? Mpona ye moko azwa en charge misala na biso. Tomonaki mpe ndenge Salomon a dédié temple à l'Éternel et que avant basacrificateur bakota na kati ya temple oyo babana kosala mosala oyo ifale basala, bani Salomon a dédié nano temple, akamati temple apesi epa Nzambe ke Nzambe tala ndako oyo natongeli yo. Vous vous rappellerez encore très bien que tango Nzambe ayanoli na losambo ya Salomon, Israël mobimba bavandaki mpe bazali kotala ke moto ekiti na holocauste baseke baofrande na bango mpona eya kokonsome yango. Amen, amen. Et tango moto ekiti epe ke Nzambe arépondre ke andimi ke akovanda na kati ya ndako wana, bino moko boyebi gloire nini oyo endimaki na kati ya temple. Amen, amen. Et que les sacrificateurs bakokaki kutu te kotikala na kati ya ndako mpona kovanda, tout le monde était sorti. Amen, bana na Nzambe. Amen, église. Wana badedie temple. Bakoki mpe kodedie mosala, bakoki mpe kodedie mosala, okoki mpe kodedie eloko nyonso, meme libala, meme bana okoki kodedie bango na kati ya maboko ya Nzambe. Amen, bana na Nzambe. Amen, église. Yango nde bomoni tolobi ke ane oyo soki ba ane nyonso biso tobandaka yango sans ke todedie yango epa Nkolo, totika ete ane oyo todedie nanu yango na Nzambe. Amen, bana na Nzambe. Nde bomoni tozwi 30 jours mobimba seulement mpona kodedie année 2020 na kati ya maboko na Nzambe. Ezali mpona nini? Mpona Nzambe abana kotambola na biso, azala na biso elongo durant année oyo, atika biso na nzela te. Bisika nyonso tokokende tozala naye déjà na mois ya décembre, ndenge déjà asa deklaraki Nzambe ye moko ntango tosambelaki loboko na ye ekiti, alobi ke non akotambola na biso comme feu dévorant, akozala liboso na biso pendant toute cette année. Yango ni eloko akopesa ye ezalaki te toni non papa tika todedie yo topesa yo nano mois ya liboso ya janvier comme prémisse. Amen, bana na Nzambe. Amen, église. Amen, bana na Nzambe. Nalingi toyokana vraiment très bien tina nini oyo tosalemi 30 jours oyo ezala awa tozoya tozoloba ezala na kati ya l'église andi tozali korépéter toujours même likambo. Donc todedie année 2020 na kati na maboko ya Nzambe
comme dédicace, usage et ça avant d'utiliser le roi aux années qu'on dédié. C'est comme ça dans le mois de janvier. Avant tout l'année, tu continues le février. Tout le projet d'habitude, tout ce que nous voulons, et tout le monde qui n'a que non, tout dédié le reste, tout dédié à vous, la carte à beaucoup d'ensemble. Amen, Église. Amen, Baranazambe. Yango 2020. Pour la mission longue et badi. Amen, Église. Awa déjà, oyo nyonso. Tozalaki na reposa oyo nyonso toko banda sikoyo kosala à partir ya mois de février ndenge tobandi yango boye nyonso déjà tosi todedi yango epanza Nzambe déjà ye moko azali liboso na biso ayebi ndenge nini ya kosala oyo biso tosengi. Amen, amen. Ete soki ezali kaka kondima na yo mama papa zala na kondima eke oyo nyonso tosengi toute cette période ezali et Kokosama na 2020 automatiquement déjà à partir du mois de février. Amen, amen. Au moins que Ozala, Obana qui vraiment collabore, et automatiquement pour payer ça na boké l'union sauté. Mais ceux qui ont la idée que Tomanda qui n'a pas de l'idée que tu sois Koko Malelo, et pour moi c'est des Koko Bali, ça va sûr que yon soit na Okomona ya Koko Kisama, à Katabo Moenayo. Amen. Pour ça, nous avons tous les Kosambela, Azali Zambe Oyo. Azana matorite ayokaka soki osengi mpe akitaka mpe apesaka azali nzambe oyo ntango nyonso oyo tozali liboso na ye ntango nyonso tozali na sa ekolusu mwana na ye ye azali koyokama ye tozali kosenga mpe azali koyangola na ntango na ye. Amen, amen. Amen, bana na nzambe. Ezali kaka problème ya kondima tolobaki mpe toujours na kati ya dédicace et Tommy dédié bisomoko. Amen, baranzambe. Que bisomoko to se dédié na kati yanza na epa yanza. Pour quelle raison? Parce que bisomoko tozali neti ba sacrifice bisomoko pe okanga na zambe zeli koloba que tozali neti ba sacrifice vivant. Amen, amen. Amen, baranzambe. Tango tozali ko mipesa na kati epa yanzambe ye moko sikoyo azoya ayi kokota na kati na biso avandi. Tango azali kokota na kati na biso avandi, nde tozali koloba chaque fois que ton règne vienne, que ton règne vienne. Oyo nyonso ebandaki kotongisa biso ezali kokende kopakata mbango na kombo na Yesu Kristo. Amen, amen. Parce que règne na ye tokoki ye akoki te kodiviser yango na règne mosusu. Nde ozala tolobaki nous aussi, on se donne comme un sacrifice. Biso mokope, tomika bimbeka, et pas to se dédier, biso mokope, nakati, ya maboko na Nzambe. Amen, bana Nzambe. Amen, Église. Namukanda oyo, papa utikotanga, totanga mopona kokende kolakisa ke musala bakoki pe kodidie yango epanza. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Pourquoi? Parce que Musala ezali epesameli na mutu banda ebandeli ya mokili. Na verset 15, azoloba ke tango Nzambe a créé mutu, a placé na jardin d'Éden, a placé na jardin d'Éden pona asala garde abatela lopango pe a cultiver. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Amen. N'habite, est-ce que tous au Canadien? Amen. Tout au Canadien, vraiment. Nzambe a kota na mitema na biso nyonso pona oyo makambo miki oyo kondima sikoyo e kota pe vanda e bota mboma. Molimo santo afongola entendement na biso pona tolanda oyo tozali koloba na kimia nyonso. Amen, bana Nzambe. Tolobi tango Nzambe a créé mutu atie na kati ya jardin d'Éden alobi ke yo okogarde lopango pe okokultive yango. Yango nde tozali kokamona ke musala ezali sacré. Mais pourquoi tokoki kodidie musala epa Nzambe? Okoloba ke non, mais déjà tosalaka.
Mais pourquoi tu peux dédier sous Moussala et pas ensemble? Bon, déjà, Moussala, c'est la bande déjà, mais on peut dédier encore les sous Amen, pas dans l'assemblée. Moussala, il faut toujours dédier et pas ensemble. Oh, il y a ça, il faut assez et pas ensemble pour nous Moussala. Pour les alliés, à partir de Moussala, il y a des offrandes et alliés Koya. Dédicace, les alliés qui n'ont parti du balai. Le sambo na offrande. Amen, Amen, Église. Alors, tous allez connaître Moussala et pas ensemble pour quelle raison? C'est seulement parce que tu as que tous allez na Munguna. Tous allez na Nyoka ya Kala. Oh, n'est pas bien à na kombo sous Satan. Amen, Amen. Amen, Bana Nazambe. Ye, chaque fois pour nous attaquer Biso, abandaka nanu na Moussala oyo ozali kosala. Amen, Bana Nazambe. Ce qui ozo sala Moussala, omoni ki Moussala ezali kokende liboso te, bazali kobenda biloko gauche droite, oyo sala boyezo simbate, o sala boyezo simbate. Yeba ke mongona azali ko attaquer Moussala na yo. Moussala na yo Nenga zo attaqué Moussala na aligné à comme pembeni yo ozali pour ayebiki. Ce qui déjà a bloqué yo na Moussala yo au localisation sur Zambete. Amen, Amen. Au bala siko ko yimba mutu moyi Moussala zo tambola te boyina boyi. Ya wana ne ozo mona chaque fois tozali na kati ya kolela lela. Tozali na kati ya ko yimba que non nazo sala Moussala bazo futa bongo on dirait neti bongo isati. Amen, Amen. On dirait neti nazali ko sala te. Bazo futa ngai na Moussala mais bongo quand centre mbala moko et puis c'est déjà parti. Alors tu ne parviens même pas à causer de sababa kambo ozali na mo. Ozali ko koma ti na okomi déjà 2 semaines. Bongo déjà on va se futa ki na première semaine déjà ici silaki. Okomi ko zela paycheck ko sosuya. Toujours comme ça, routine mais bongo ozo sala Moussala. Mais Moussala oyo ba ni izo procurer abondance. Mukana na za bezali koloba. Moussala nyonso epesaka abondance. Moussala nyonso ne epesaka esala ke mutu abika. Mais oya yo Moussala oyo ozali kosala. Ozo sala Moussala neti ozali kosala te toujours na kati ya komile la lela. Pourquoi ezo sala mandengwana? Mungona ne azali ko. Chalo boko na kati ya Moussala na yo. Azali kosala ke Moussala wane kende liboso te. Azali kosala kopebisa oyo nyonso zamba parce que mukana na zamba ezali koloba bandeko. Que le paresseux ne mange pas, ne mange pas. On le dit quelquefois en Luba que Moufouba dit bien. Donc, que le paresseux ne mange pas. Oyo, Okolia, Ezalika, et l'Okoyo, Zosala, la Motokinayo. Amen, Amen. Voilà, Ezali, la loi de la nature. Ezala osambelaka te, soki oloni yebaki okorekolte. Amen, bana nzambe. Mais biso tozo sala Moussala tozali kosala. Pourquoi chaque fois tozali kaka komilela? Pourquoi tozali kolela? Mongona ne azali ko attaquer misala na biso chaque fois. Parce que les alliés na bato mosusu oyo parfois bozo sala na bango Moussala. Même pays tchèque oyo bozo wana ne baninga pe bazwaka. Mais ils parviennent quand même à s'organiser. Biso ndenge tozali boye. Donc, il y a des dettes. Banyongo na banyongo, ils ont se multiplié. Banyongo na banyongo, ils ont se multiplié. Donc, année où il lobby, trop c'est trop. Tu es lié, tu es misala na biso, et pas ensemble. Tu es misala papa, yo le bakike. Ochaki, tant que les moutons na ibandeli, oché na jardin de lait, au lobby, batena no pango yo peut cultiver. Donc, Moussala est sacré. Les alliés pour vous n'allez pas ensemble. Olobi ke oyo kolona ya wandi okorekolte. Tozali kolona mais ndenge nini tozali korekolte ata orekolte mais biloko yango ezokomisa biso tina bo ya mwa mosusu te. Amen, Amen. Amen, bana na Nzambe. Yango nde tolobi na dédicace todedie mpe Moussala. Parce que Moussala nde ezosala ke ozwa offrande oyo akopesa na kati ya église. Soki Moussala ezali te offrande ekokuta wapi? Amen, Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Et Mongona ayebi nyonso wana azoluka kaka kokwese na source azobebisa ba source de production na biso
Azos bebisa bisika oyo zamba asali ke bilanga na biso oyo ke fotolo na tozwa yango nde ye asali kokende ko bebisa yango nde tolobi papa tobonzeli yo mpe nano misala na biso yango nde komwasi nde komobali tika ete awa tokoti na février musala oyo nyonso yo kokende kosala musala wana efuta yo amen amen bana na nzambe musala oyo nyonso oyo kosala maboko na yo musala oyo ekosala maboko na yo wana esimba mpe mbongo na musala ozali kosala soki ozali kosala na babiro bisika nyonso pani mbongo oyo bakofuta yo mbongo wana ewumela mpe na kati ya maboko na yo mbongo wana ewumela mpe na banke bokei mpe otie carte na banke omoni ke mbongo ezali kaka kovivre te kaka na balimite oyo nakiti deja na se oyo nakiti deja na se tete musala na yo ozali kosala musala nyonso ozali kosala soki ozali mama commerçante soki ozali papa osalaka bilanga soki eloko nyonso osalaka tika ke année 2020 oyo eloko wana epesa yo mpe abondance osepela mpe lokola mwana na nzambe osepela mpe lokola mwana na nzambe oyo andimeli nzambe parce que mokanda na nzambe elobi et maintenant vous verrez la différence entre baoyo bazosalela ngai na baoyo bazosalela ngai te mais yo ozali mwana nzambe ozoya awa na église mutu moi ozoya chaque fois po nini milelolelo chaque fois na musala ezomonana te musala oyo ozali nango bazofuta mbongo ondire neti bazofuta te ondire neti bafuli yo mopepe ya mauvais sort na maboko ke mbongo esimbaka na maboko te amen amen tika eke 2020 awa tobandi na février mbongo ebanda kokanga na maboko na yo mbongo euta place ezali eya epai yo ozali mwana nzambe oyo tobondeli deja mpona 30 jours oyo toseki todedie ya biso nyonso tika ete bisika nyonso yokozala ata ozali kosala mosala moke mosala wana epesa yo mbongo ebele tika ete bisika nyonso ozali ata ozali koteka biloko etonda na magasin bato baya ebele ozwa mpe baklia ebele osimba mpe mbongo na maboko ane 2020 oyo ezala ane ya bokonzi ane 2020 ezala ane ya bozwi ane 2020 mutu nyonso atelema atatola na nzambe oyo alobaka nzambe oyo na bandi na kapesi mwa mobimba nzambe oyo obandi mpe kosala amen bana na nzambe toleli mpe mingi on a beaucoup prié soki chaque fois tobandaki kobanda année ndenge ya biso moko mais année oyo 2020 oyo nzambe na biso tosengaki na ebandeli tolobi papa année 2020 tambola na biso ndenge otambolaki na bana ya Israël na désert ozalaki na moi na kati ya moi ozali likolo na bango neti liwe na buto ozali kotambola liboso na bango comme colonne de feu yango wana année oyo 2020 tika ke nzambe aéclaire misala na yo tika ke nzambe aéclaire oyo nyonso kosimba banzela na yo nyonso oyo ekokangami efongwama banzela na yo nyonso oyo ebandaki kozala na mikakatano ekende liboso banzela na yo nyonso oyo obandaki kokende ezali kofongwama te mbongo oyo obandaki kosimba na maboko te obanda mpe kosimba obanda mpe kosimba ata moke bazali kofuta yo na mosala me osimba na maboko omona keno asali kameme mosala bafuti ngai mbongo iyaka kaka te ezali koleka oyo azalaki na mosala te azwa mpe mosala na kombo na Yesu Christ parce que le travail est sacré mosala ezali sacré ezali kouta epai na nzambe oyo azalaki na ngo te awa tobandi février mama papa azwa mosala na kombo na Yesu Christ otelema mpe awa oya kotatola otelema mpe oya kokumisa nzambe oyo mpona likambo mosala amen bana na nzambe amen l'église ezali makambo tolobi tosengi nzambe un mois de komwasi de komobali kondima na yo nde ezali kosala nyonso oyo ezali kaka kondima tolobi akota na mitema na biso avanda nzambe oyo azali nzambe oyo asalaka mpe bato bazali komona amen bana na nzambe tokoki kosala baprojet on peut faire des projets gauche droite nakosala boye nakosala boye mais il faut chaque fois koyeba projet oyo ozali kosala mona nai amen bana na nzambe amen église amen bana na nzambe
Ngonga oyo tokoni papa, maman, ezali ngonga ya racheter temps. To perdre temps ebele. Mukanda na Nzambe ezali koloba biso na Ephésiens 5:16. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Amen, bana Nzambe. Amen, bana Nzambe. Amen, église. Amen. Ezali sous temps ya kovanda te. Il faut koyisa temps. To lekisipe temps mingi. Temps eleki mingi chaque fois tozali kopanda makambo kaka biso moko. Awa toche Nzambe na biso liboso ndeko mwasi ndeko mobali yebaki okozwa mpe lisala ebele ya kosala. Amen, amen. Okozwa mpe biloko ebele luka nde orachete sikoyo temps. Yeba ndenge nini sikoyo korachete temps oyo oluka orécupere oyo nyonso operdre depuis des années et des années. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Oki kosala ba projet. Mais faut toyeba ba projet oyo tozali kosala nango nanani. Amen, na bana Nzambe. Na ba projet na biso nyonso oyo tokosala. Chaque fois, fukama tona Nzambe. Papa nasala ou bien nasala te. Papa projet oyo ozali komona ngoni. Amen, bana Nzambe. Nous avons vu de toutes les couleurs. Tokona ngo vraiment épelé. Na makambo na biso par exemple que non de konanga avanda kakona aya epai na ngai de koboyina tout ça on a vu de toutes les couleurs. De comment c'est de comment bali. Il y a pas projet non ozali entreprendre tona na Nzambe. Amen, bana Nzambe. Amen. Tona Nzambe papa na sala ou na sala te. Tona ye. Fukama tona ye présenter projet na ye par Nzambe ye azali capable ya koyakola. Amen, bana Nzambe. Amen. C'est Isaïe biblique. Pe mukanda na Nzambe ezali koyebisa biso lisusu na mukanda Isaïe 31. Ezolobake malheur dit l'Éternel aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans qu'on les contacte. Amen, bana Nzambe. Amen. Ege ozaliwa na mwana na Nzambe deja oya sateli mina kati ya liloba. Ata alingaki de kosoba kaye akotele manana kotona Nzambe. Papa na ke lubie na kelete. Papa na lingi kosala likambo sokolo likambo pakala. Na sala ubie na sala te. Mukanda na Nzambe liko pekisa. Ezolba malheur na bana oyo bazali ko bana ba projet sanke ba constitute ngai. Amen, bana Nzambe. Malheur na bana oyo bazali ko linga kozwa kopesa ba solution ba moko sanke ba tona ngai. Amen, bana Nzambe. Amen. Ni omoni tolobike chaque année to bana kaka biso moko. Tika na année 2020 to pesa ngona mpana yi. To mona na mpe ndenge nini makambo ekoke. Oyo nyonso to kai kosala nde oyo ki to bana ko beta 7 chaque fois. Na ligne de prière au l'église tolobi pour la biso nyonso to pesa na mpanza. Ba projet na biso nyonso sikoyo moment ya kosala ba projet na Nzambe. Amen, église. Amen, église. Amen. Yango de komwasi de komobani. Tango Joseph azalaki na Égypte et pas Potiphar. Eloko nyonso Joseph abandaki kosimba na maboko. Eloko wana ebandaki kofuluka. Amen, amen. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Eloko nyonso Joseph abandaki kosimba na maboko. Eloko wana ebandaki kofuluka. Ata na musala place ya azali. Donc bato nyonso bakoluka kaka bakondima kaka oyo azali koloba. Yangwana ndeko mwasi ndeko mobali. Tika ke 2020 comme Joseph abandaki kosimba biloko nyonso ezali kofuluka. Yo pe biloko nyonso oyo kosimba na ane oyo. Biloko nyonso kosimba na ane oyo. Ekende liboso na kombo na Yesu Kristo. Biloko nyonso ekosimba na kati ya maboko na yo papa ndeko mwasi ndeko mobali. Tika ekende kofuluka na kombo na Yesu. Ezala osalaka na biloko na yango nde bato nyonso bakondima. Amen. Oyo yo kosala yango nde bato nyonso bakolanda. Bakoza na bakoti réunion mais yo nanu soki oyete balobi réunion nanu ebandi te. Balobi kaka ntango papa oyo akoya nde réunion ebandi. Oyo etango yo kobanda koloba bandima kaka oyo yo koloba na kombo na Yesu Kristo. Ozala litere bisika ozali na bisika mosala ozala litere. Ozala liboso parce que Nzambe na biso alobi oyo nyonso biloko kosala ekokende liboso. Ozala litere de komasi de komobali bisika mosala. Bato nyonso oyo ozali kosala na bango bayokela kaka yo. Ba oyo nyonso bazali ezala ba oyo bazali likolo na yo tina ba chef bayokela kaka yo.
bayaka kotuna yo conseil bayaka kotuna batuna kaka baloba no likambo tikana kende kotuna kaka ndeko oyo usala nyonso avant ebana baloba nono tikana ndo totuna mama oyo tikana ndo natuna papa oyo tikana ndo natuna avi na ye papa oyo azalaka na nzambe moko asambelaka tikana kende nano natuna ye yaya kende atuna aloba nano oyo yoyo ekokende ndenge nini mpe ekokende ndenge nini au nom puissant de Jésus oh kozela bakozi papa oyo nyonso Joseph abandaki kosimba ezali kokende liboso ezali kofuluka papa maman pourquoi ozotourner toujours na rond-point pourquoi musala ozali kosala bukana na zamba ezali koloba musala nyonso ezali kosala epesa yo abondance mais kuya yo ezali kotourner au rond-point lelo nazo ebiso de komwasi de komobani solution emonani amen février a tobandi boye de komwasi de komobani okotelema okotatula Zambe oyo akabundo alesa azali zambe oyo alobaka soki alobi pa kosala zambe oyo akopesa yo oyo nyonso olingi na bomoi na yo zambe oyo akotondisa bomoi na yo bomoi ya bana na yo na babenediction nyonso ya mokili zambe oyo akopambola yo na lolenge nyonso bamalenge bandaki kotungisa yo papa mama ekokima na nzoto na yo zambe ozela oyo nyonso ebandaki kosimba bana na yo ekokima na kati na bango no puissant de Jésus règne na ye déjà exécuté règne na ye akibizaka mona mutete na kombo na Yesu Kristo oh Seigneur Jésus okozi na bakonzi oh Nzambe na nguya oh okozi na bakonzi Nzambe akamundu alesa au nom puissant de Jésus amen bana na Nzambe amen église dédicace na biso esili oyo nyonso tosengaki amen bana na Nzambe amen église oyo nyonso ebandaki kotungisa o papa mama yebaki février oyo tobandi ekoloyibwa bisika kozali na kombo na yo parce que règne na Nzambe oyo tobeleli mpana mwa mobimba ekoti na kati ya ndako na yo mpe evandi na kati ya ndako na yo okomona nyonso ekokende kopaka na kombo na Yesu Kristo oh Seigneur Jésus yo ozali mokonzi mpe mobate likolo ndeko mwasi ndeko mobali tika ete Nzambe apambola moko na moko tika ete ane oyo tobandi ezala ane ya succès kaka na succès ezala ane ya kimia na kati ya mabota na biso ezala ane ya bisengo na kati ya bana na biso ezala ane ya délivrance na kati ya bandako na biso ezala ane oyo tokotelema mpe totatoli na kombo na Yesu Kristo oh Seigneur Jésus yango ndeko mwasi ndeko mobali kosala efo mpe kodie